beaucoup de familles. À l'occasion de la conférence de presse pour Maman Osea Azali Kosala pour la situation qui est passée dans le cas. Je ne pas dire que l'échange de l'issue aux Alibés, c'est-à-dire il y aura ceux qui vont réfléchir en français, donc ce n'est pas pour le là, pour la permettre que le message est à la transmis, pour la permettre que le destinateur Ayoka pertinence et le message pour les porter dans la différentes interventions ou différentes, voulais-je dire, interventions pour les Alors, sans plus tarder, il y aura 4 intervenants. Nous avons obligé actuellement au gouverner le globalité. Priorité la parole est au peuple congolais. Et par rapport aux conséquences, il faut qu'ils soient en tant que peuple congolais, en tant que maman, en tant que délégué, papa, on voit que vous allez avoir tout dans la capable et à coup. Mais ça va ici pour c'est les situations pour les sécurité dans l'Est de la République et ça l'a résolu le plus tôt possible. Parce que plus de 22 ans, donc à la partie Est de la République, qui sont bien sotoyés, et ils allaient sous occupation, il y a l'ennemi. L'autre que vous avez n'a précision que par rapport à le Rwanda qui pour attaquer, mais les autres vous avez la précision, vous avez à Rwanda, à Ouganda, contre volonté de la mission, pas pour ça, pas pour qu'il y ait un volet diplomatique alors que le peuple congolais va continuer pour tout le temps. Est-ce que la situation pour ça, la partie Est de la République, la comme précisément, tout le monde est va se révolter contre MONUSCO, les animaux là pour les animaux. La question est de poser, pour continuer à se poser. Certainement, nous aurons des réponses au travers par différentes interventions pour les cas.
awa yango na sengi bino les amis de la presse toleka kozala plus certainement professionnel pour nous permettre de faire la question pertinente au débat la bino et éclaircir opinion côté la biso opinion azali awa masana opinion pour la biso certainement par le biais il y a différentes plateformes et les réseaux sociaux comme la chaîne la bino les amis awa voilà pour ne pas monopoliser la parole c'est Gabino pour la moi kimia certainement pour manifester moi et c'est voilà qui se a coupé sa maman la mise parole en fait que discours naïe et à la prononcer de la manière beaucoup au discours notre à la satisfaire quant à ça. Merci beaucoup. Voilà beaucoup pour sa maman encouragement. Merci papa. Mbote la biso banso. Espérons que nous sommes dans un pays francophone. Merci encore une fois, mesdames et demoiselles, messieurs, les amis de la presse. Alors, on m'a déjà présenté, je suis au sein de la presse congolaise. Mais laisse-moi vous dire une chose. Moi, je suis venu ici pour que nous, les peuples Congo, nous vivons dans la paix et nous ayons la vie en abondance comme Dieu nous a dit. Mais laisse-moi vous blesser parce que je ne peux pas parler en français. Pourquoi le français? C'est la langue de la colonie. C'est les colonisateurs qui nous ont colonisés jusqu'au point du contraire. Nous sommes sous l'air mappé parce qu'il nous a tous emballés dans un esprit pour que nous soyons faibles par rapport à eux. Elle nous apprendra pas leur langue, le belge, mais la française. La langue française et la langue coloniale. Alors moi, je n'aime pas parler en français. Je me suis étudiée à Lingala, mais j'ai fourni des efforts pour que les gens passent pas en parlant français, que nous sommes des intellos. Moi, je dis N-O-N. Tu peux parler Lingala, tu dépasses même celui qui s'exprime en français. La française, c'est la complexe, comme moi j'ai l'habitude de le dire. Alors, comme nous voulons être libres spirituellement, il faut que nous chassons les occupants qui est en train de nous occuper dans notre pays par rapport à leur langue. Alors, mesdames et messieurs qui sont ici, et mes camarades journalistes, en tout cas, vous pouvez me permettre, parce que je dois parler ma langue, qui est Lingala, pour que tout le monde puisse bien saisir ce que nous sommes en train de dire ici. Mais il y a des autres qui vont intervenir en français pour essayer un peu de dire aussi aux Français que nous avons compris quelque chose. Et à date d'aujourd'hui, ça doit cesser. Et c'est pour cela que nous sommes ici pour dire non dans tout ce qui se passe dans notre pays. Si vous êtes d'accord, alors je dois parler à ma langue. Ça va? Ok. Matondo mingi na bino banso bozali kati na wesika bandeko basi mibali pe bilenge pe matondo makasi na baninga la ngai bapanzisa pamba te na ali pe moko ya mopanzisa ngo kasi ngai na mitia lokola mobundeli yango tango mosusu boko mona kati na wesika ya libongo na bilenge babundeli bayi ko Kongo na banze ete bakotalisa bino bango na moto asengeli biso banso tosangani kati na esika to na mbela o tobengaki bino ezali pamba te toali koloba maye oyo mazali koleka na République démocratique du Congo oyo ezali moko ekolo wayo ya ngai pe ya biso banso na banzi ete bino banso bozali kati na esika pe bapanzisango bokoboya te ke mboka wa biso eyali bongo na pasi ya koleka to pe tokoki koloba ete mboka na biso ezali bongo kokutana na maye oyo ekopesa te na ye mwana ekolo Kongo azwa bonsomi bwaye pamba te bino banso boyebi ete na ngambo ya este ekolo wa biso koboma minyoko kimia eyali penza te na likambo etali bokengeli bwa bango oyo bino na lokota ya li français bwali koloba ete sécurité
kuna bazali kopika malamu penza te kasi bino banso boyebi ete bamendele oyo tobengi bango na kombo ya Monesco baumeli mibu miike tuku mibale na moko soki tokoki kobakisa kasi kimia na mboka mabiso mozali te pe bino banso boyebi ete totikali bobela sanza motoba oyo esengeli tokende bongo na maponami na ye ekolo Kongo kasi tokopanza mpoke na mayewana likambo ezangi kimia na mboka na biso pe na makambo oyo etali maponami na kati ya ye ekolo wa biso kasi na tango oyo penza biso towali na yango nakolikia te ete na sanza motoba oyo etikali ke bakokoka kolobela biso mayemanso bazali kosalama na ye ekolo wa biso to mpe maponami penza mikozwa esika pamba te na ye ekolo Kongo biso banso toyebi ete etumba ezali po ete bato bakosala biso etumba wana bayebani na molongo mobimba pe bino boyebi bango yango tala tina tokoloba ete bato bayike oyo bazali komotelemi po ete na kolobeke ete maponami esengeli esalama ekosalama na lolenge kani na sanza motobo etikali po ete makambo ya somo eli koleka bongo na ngambo ye ekolo Kongo nani oyo akotelema na nzoto wa ye loboko lokatani pe biteni misusu bitikali ezala bongo na esengo tala tina ya mituna oyo tokoloba na kati na oyo esika na bapanzisango oyo tokoyeba ete topanza penza mpoke pe tolobela makambo wana kasi na banzi ete moto moko te soki loboko lwa ye ekatani nzoto misusu palatio etikali ekosala bongo teke na banzi ekosalama te boni boni biso bakongomani etumba yali pe toke na maponami ngambo mosusu ekosala maponami te po yali na milelo pe ngambo mosusu ekosala maponami talatina tokopanza teke kati na oyo esika pe komiloba mabosolo bosolo na mai oyo makoleka ekolo wa biso Kongo kasi bandeko balandi na 1997 biso baso toyebi ete bato ya Monesco bamikanzaki penza ko tokomikanga na komiti ya maboko na bilembo na bango na bapapie po ete baya awa na ekolo Kongo bayelaki nini na ekolo wa biso bayelaki po ete kimia ezala na ekolo wa biso kasi na botali malamu tokomituna mituna katikati na oyo esika bayi Monesco bakotaki penza mpona kotia kimia na ye ekolo wa biso to mpe bayaki na politike moko ya komiboma bakongomani inso basila kuna na ngambo ya este po bango bazwa ndambo ya ekolo wa biso bobomesano boyebi bino bansoke balwanda bakosengaka mabele mabiso Monesco eyaki mpo epesa bango mabele ya Kongo na komibomi bana ya Kongo po ete na botali malamu bango bakoti bavandi kasi totali na malamu ete bango bayaki nde na mabongisi ya koboma bakongomani inso po bazwa mabele wa biso bapesa yango bongo na babundisi babiso oyo ezali bongo barwandais tala tina oyo tokomituna mituna na bandeko babiso bapanzisango tope na bakongomani oyo bali kati na oyo esika po na makambo wana po ete na bolobi ya solo tokopesa lisusu Monesco maboko te po ete aumeli liwa ezali kasi tina mayeme ezalaki kobatela bakongomani pe komobomba ete bitumba ezwa bango te cela veut dire moto nyonso ali kongomani bisika Monesco ali bakoki kosala ye mabe te moto pe mosusu akoki kokota te po ete aya koboma bakongomani kasi tomoni ete elamba moye mwa pembe pe bakisamaki na ngola ayaki na politiki ya mwa nyamu na komisilisa bandeko na este kasi tokei na maye oyo tokopanza poke to pe mituna tokotunana tozali komona boye uto tosanganaki lisanga bomoko na kati ya République démocratique du Congo po ete tobenga na baloki na biso kasi tomoni uto mwana mboka
Félix Tshilombo na kozwa maponami na ndenge ya nyamunya tomoni ete Kabila bungi te mayemanso Kabila alaki kosala na mwa se na lokuko tomoni yango etongwani mpenza pole seke tokomona na miso na biso ete Kabila bungi te Kabila ali bobele mokonzi pe soki botali malamu na bisika biso ya malonga bokomona bobele bamwana Luanda pe bakabili pe bango basusu oyo baye bakosala na mboka na biso seke tosenzi lolenge te yango na kopesa matondo la bato bakoloba ete tozana na 5e président te toali bobele la président ya bane po ete bango mibale bali lokwa mapasi soko otali Kabila otali Félix bilongi na bango ekokani matondo yango yango tokokima lisusu na lombango tokoloba mayema tali lamuka po ete biso banso toyebi ete totelemaki tolamukaki kasi lamuka epesi bayi kongomani bomoi to mpe ebomi bango lisusu kongoma nde wana tokoloba na yango na banzi makambo oyo nazalaki nango po toloba liboso na bino mpe bato bakontingola na lokota ya lifrancais bakozala bakontingola yango mpena malamu malamu na banzi ete suka na ngai ezali bongo po ete tolingi biso banso ekolo wa biso ezwa bobele lipanda nango ya solo mpe tala ntina biso banso tokotelema awa kobanda lelo ntango tokobima tokei koloba na bayi monesco baoccidentaux balebele wana bato mabe oyo baye mpona koyibaka minere na biso oyo peuple congolais ali mobola tikino lelo mekolo waye ezali na bofuluki ya mai ya mabele mpe ya biloko biso nde kobanda lelo tolobi nzela ekomi bongo bilei babiso tout congolais akotelema ndenge bango balobaka lokota ya français a revendiquer badroit tokoloba celui qui veut la paix prépare la guerre. Alors na kati ya République démocratique du Congo monesco ekozwa biso bakobima pe bakambi nyonso ya lokuta tokosala na bango face po ete tokondima maponami te ya lolenge oyo po ete bino banso boyebi ete tosali maponami masato oyo epesi biso litomba te tokondima ya manei te ntango toali nao na boumbu tala nasukisi awa matondo na bino banso. En français, la salle à l'économie générale et intervention à maman, parce que la question sur le retard, la mission a été intervenue. Baïka, qui m'a dit que aussi égoïste était. Voilà, ça m'a montré moi élément par rapport à la Awa, dans l'intervention magistrale, combien pertinente, de maman. Voilà. Maman a abordé 3 problématiques. Certainement, vous constatez, elle a abordé 3 problématiques. La première problématique apportée autour de la question de la sécurité qui se passe à la partie est de la République. La partie est de la République, nous sommes sans ignorer, depuis 1997, la République démocratique du Congo connaît dans sa partie est une tuerie à répétition. Au point que cette tuerie a occasionné beaucoup de civilisations de la part de certains Congolais pour qualifier qui était le véritable agresseur de la partie est de la République. Et c'est avéré que il n'y a pas longtemps, nous avons eu la précision que ce sont le Rwandais et les Ougandais qui sont en train de tuer la République démocratique du Congo. Je vais vous tenir pour vous dire que toutes les années qui passent, le Rwanda et l'Ouganda, depuis 1997, volent à la République démocratique du Congo 25 tonnes d'or, équivaut à 25 milliards de dollars. Et cette insécurité qui se passe à cette partie de la République, tous nous connaissons, c'est tributaire à une stratégie machiavélique de puissance internationale qui essaye d'alimenter ces pays pour que ces derniers puissent donner les armes aux différents rebelles terroristes qui sont implantés dans la partie est de la République. Et nous, en tant que Congolais, maman essaie d'interpeller le Congolais que nous puissions avoir à l'esprit l'idée de savoir que c'est les gens qui nous gouvernent actuellement, les gens que nous avons pas votés, qui sont aujourd'hui dans les institutions de la République, n'arrivent pas à nous apporter une réponse idoine pour que cette question soit solutionnée. Et par voie de conséquence, elle nous demande
de pouvoir avoir une mobilisation, que nous-mêmes nous puissions être mobilisés, être à mesure de revendiquer le droit, parce que si nous continuons comme ça, nous serons dans une république où à chaque fois nous nous approchons pendant la période électorale, il y aura une partie de la république qui sera fragilisée, qui sera occupée aux mêmes ennemis. C'est ainsi qu'elle nous recommande de pouvoir avoir cette manière de dire à ceux qui nous dirigent contre la volonté du peuple, d'avoir un œil regardant par rapport à cette situation. Elle a évoqué également que la MONUSCO dans notre pays, il y a de cela plus de 22 ans, depuis qu'elle est ici. Cette mission onusienne était venue en République démocratique du Congo pour résoudre cette question de la sécurité. L'Organisation des Nations Unies, par le biais du Conseil de sécurité, a voté un protocole pour envoyer la MONUSCO ici. Mais malheureusement, nous constatons, depuis que la MONUSCO est ici en République démocratique du Congo, on retrouve la plupart des cadres de ces derniers que dans des zones minières, là où il y a le minerai de Congolais. D'ailleurs, ce n'est pas à vous, la presse, que je vais informer qu'il existe certains cadres de la MONUSCO envoyés ici en République démocratique du Congo qui ont été tués dans l'une des parties est de la République. Et cela nous démontre à suffisance que la MONUSCO n'était pas venue seulement à l'idée d'aider l'armée congolaise à résoudre cette question de la sécurité, mais par contre pour piller les richesses congolaises. Je cite le minerai, le coltan, le cuivre, ainsi de suite. C'est ainsi que nous, en tant que Congolais, connaissons déjà que cette guerre a beaucoup perduré. Nous devons être responsabilisés pour que nous soyons à mesure que nous-mêmes nous puissions prendre notre destin à main. Parce que nous n'allons pas accepter, je voulais dire, qu'une partie de la République soit fragilisée alors que nous sommes ici en train de vivre de la quiétude. Au-delà de cette question de la sécurité, elle a également abordé la question de M. Tshisekedi Tshilombo, la crispation de la scène politique. Nous sommes rendus compte que depuis que Tshisekedi est au pouvoir, 2018 jusqu'à le jour, tout ce que nous avons eu à reprocher à M. Kabila continue à être perpétré. Nous avons demandé à Tshisekedi, nous avons reproché à Kabila, vous voulez dire, le pillage de ressources. C'est ce que nous sommes en train de constater. La mollesse de la gestion de la République, c'est ce que nous sommes en train de constater. Le détournement des deniers publics, ce n'est pas d'ailleurs elle qui le dit, c'est M. Jean-Marc Aboudou qui était l'un des monteurs, l'un des personnalités phares du régime Tshisekedi qui vient de relever à l'opinion nationale et internationale que Tshisekedi, chaque mois, il y a des jets qui viennent récupérer des millions de dollars pour aller le caser dans des paradis fiscaux en Europe. Ce n'est pas nous que le disons, nous relayons le propos de ce que Jean-Marc Aboudou a dit. Déjà, tout ce qu'elle vient de dire tantôt prouve à suffisance que Tshisekedi n'est pas venu pour le développement du Congo, pour que le Congo puisse être un État indépendant, un État démocratique. Parce que tout ce que nous avons reproché à Kabila, c'est ce qui est en train d'être fait. Voilà. Au-delà de ça, elle a parlé aussi de la question de la Mouka. La Mouka, en 2018, voire même avant, était constituée comme l'espoir du Congo. L'espoir du Congo, pourquoi? Parce qu'on avait eu à choisir un candidat qui a été élu, mais malheureusement, on a volé son victoire. Mais la Mouka aujourd'hui, à la place qu'elle reste dans cette osmose, dans cette dynamique de pouvoir incarner l'espoir du peuple congolais, la Mouka se verse dans une polémique. C'est elle qui le dit, j'insiste, dans une polémique de positionnement. À la place de pouvoir présenter une alternative, en fait, en 2023, nous puissions avoir des dirigeants, ou bien avoir un dirigeant issu de la Mouka qui va incarner la bonne gouvernance, qui va pacifier toute l'étendue de la République, résorber cette question de sécurité qui gangrène l'est de la République. Mais malheureusement, nous constatons le leader de la Mouka ne pas être dans un courant de s'intégrer. C'est ainsi qu'elle lance le débat. Elle pense qu'avec les différentes questions que la presse pourra poser, nous serons à mesure de pouvoir répondre pour permettre à ce que le peuple congolais soit éclairé aux différentes questions qui se passent en République démocratique du Congo. Merci. Je pense que c'est l'économie générale de ce qu'elle venait de dire dans son speech. Voilà. À part elle, il y a d'autres intervenants. Je vois M. Bruno Mindekula qui doit intervenir également par rapport aux différentes questions qui ont été abordées ici présentes. Merci. Merci très cher Maître Tony, merci Madame Océane de la Presse, merci
nos amis de lutte. Je profite de cette occasion de remercier tout et chacun de nous, surtout les amis de la presse. À maintes fois, vous ne cessez pas de nous accompagner dans la lutte, et puis moi, où nous sommes en activité, nous recourons toujours au palais. Je pense que je serai aussi comme un océan, parce que les Français, je ne sais pas mon terrain. Makambo, Mama aussi à l'Obi, pour la Naraka Makambo, Mama l'Obi, pour ma oxygété. Lelo, Biso, Bana Congo, Mama ya Congo, Bilenge ya Congo, Toyebi, situation, Boka Biso, les abonnés. Toyebi, depuis l'indépendance na Biso, si le Oyo Boye, Congo, Eza pour la Kimiate, pour la Nini, parce que Bakambi Oyo Kambi Boka Oyo Boye, rendre Boka pauvre, et puis si le Oyo Boye, parce qu'on continue pour rendre l'issue machine pauvre. Yangoana, Bozomona, à maintes fois que le problème est à Congo, ils ont sénat le biso ban sur la Congolais, unité nationale. Unité nationale, on a exacté que nous avons les autres unité nationale parce que les Congolais, à chaque fois, ça pour intérêt et l'Italie, mais sur l'Italie, intérêt général, au monde occidentaux, MONUSCO, autant européen, il y a il y a le long à la pour appuyer la mission banso à Congolais au Esika na baza na mikili ya bapaya Congo ya Lumumba makile za kotanga mutu mono Congo ya Okito makile za kotanga lelo oyo boye tozi ba président baleki tokoni loleki bakanga mboka etikali komona émergence na ngote mpona nini ba-américain, ba-français, ba-belge, ba-colonisation biso, basé la politique qui a divisé pour nous gagner deux au monde et l'autre pour les moyens pour la biso et quand maman et sengeli izalité. Mais plus accent à biso izali, il y a pour libérer pour la biso na kasti, il y a ba muna wana ou ba liki pour mona développement la bisoté. Ce qui pose là, ba mo ba ebele na Afrique, ya ngele ya na biso ya katikati. Télémi, pas battre dans une conscience pour sauver la souveraineté et la mort. Ce qui sont toujours organisés que dans le Lusambo, dans le veiller, dans le ça la toujours organisé que il y a monde pour ça la mort dans la vie surtout dans la situation où nous allons les avoir Là il a aussi d'ailleurs que le fait que toujours semble la mingi conscience est pour la biso ba congolais pour les bateaux pour kenzuana ya côté les pour protéger la belle na biso parce que quand vous on a rwandais bazoya bazoko na est ya boka Congo batouana bazoya premièrement pour la richesse na biso ba matière première na biso mais batouana bazoya d'abord pour na mabele ce qui va réussir aux mabele bon on a que non biso ba congolais pour ça que c'est à pouvoir. Il y a une mettre fois lutte na biso zali ya pour protéger ma belle na biso ya pour protéger intérêt na biso ya pour protéger oyo boye Emery Patrice Lumumba bandai ko kuda pour la souveraineté na biso souveraineté to côté ka ya voter pour la bongo parce que dès maman aussi à lobby depuis 1997 si le long oyo boye bozo mona que mboka na biso Congo to ça la problème il y a défense sécurité parce que Congo comme tel Mboka Boye ils ont l'armée à ma capacité Congo comme tel Mboka Boye ils ont l'économie à ma humanité Congo comme Mboka Boye ils ont la diplomatie à ma capacité donc pour que Mboka Bapa ya bako na kubaka biso ba respecter biso ils ont c'est pas bapa na misato armée diplomatie na économie ce qui biloko wana misato ezalité donc tout ça na biso boka oyo boye eza lokola kunda bazobeta ota mona sezo na kotia makelele ya ko mona ki MONUSCO azalaki na mission ya kotia kimia ya ko protéger peuple na bisika oyo ba conflit ezali mais le long biso ba so tosali constant to moni que MONUSCO azali plus de 22 ans pour la tukumi balé na boka na biso na mbongo oyo le gouvernement congolais futa ba plus d'1 milliard
tandis que toujours pour la police la biso ba soda na biso baza kofutama na mambongo oyo bokoki kobatela kokomisa même ba famille na jour ya santé. Mais MONUSCO a failli la mission na ye. MONUSCO a commis na ye commerçant. MONUSCO a bosani ba mission régalienne oyo ezali ko revenir na ye. Ndenge biso toujours ba awa na est ya mboka na biso makili eza kotanga mpona kozala molai te ezosenga premièrement biso banso bacongolais eza appel oyo biso peuple congolais toza kobengisa bacongolais banso bisika tozali na mbandaka na katanga na bandundu na kasai kongo mobimba bisika tozali a partir ya lelo totelema tokende kozala bamanifestation mpona kotalisa eke no makambo eza kolekana na este ya mboka kongo MONUSCO azoboma oyo ya biso bandeko alors biso bakongolais tolobi MONUSCO basimba bisaka na bango basala nini bazonga na mboka na bango eza boto eza bote eza boto eza boza te parce que soki botali na bavideo na bareseau sociaux bamama toza awa na Kinshasa bomonaki bamama ya este bazalaki mobiliser mabanga batelemaki mpona kolobaka no makambo ezoleka mboka na biso tolingi relation biso na barwandais te parce que MONUSCO aza complice nsima makambo wana na baautorité ya mboka na biso parce que bolandaki yango na assemblée nationale président ya assemblée nationale alobaki eza na badirigeant congolais oyo baza kocoopere na bagroupe wana mpo bakontinue kokoma bandeko na biso na est yango wana totiaki espoir epai ya baacteur politique congolais ke bakobima biso na changement ke balider politique bakovanda ensemble mpona kosolola kotala mboka lolenge ezokende mais lelo oyo bototikali na sana moto bapotokolaka année électorale balider bakomi kotala baintérêt na bango yango sikoyo biso bilenge biso bayikomomani tolobi soki biso na Kinshasa na capitale tokangi munoko tovandi kimia na mayema koleka na est ya mboka na biso bandeko na biso bakomona comme si que non biso oyo toza na ngambu oyo boye tokabwani na bango alors bokomona mission ya MONUSCO mission ya bamindele oyo babengami na OTAN Union européenne bakokabola biso na bandeko wana alors biso tolobi que non Congo ekotikala moko Congo ekotikalaka jamais kokabwana yango tobengisi na bana Congo baso à partir ya lelo biso panso tokosala baactivité mpona kosenga départ ya MONUSCO na kati ya mboka na biso parce que eza biso te pour la première fois que no tosenga départ ya MONUSCO na Afrique tomonaki yango na RCA tomoni yango na Syrie tomoni yango na Mali tomoni yango na bamboka ebele na Burundi ntango MONUSCO akendaki bayimboka batikalaki bavandaki mpona kotala sikoyo boye nini eza kosimba te na kati ya mboka na bango alors soki toresi kobenga MONUSCO na kati ya mboka na biso e ase moment tokosala sikoyo boye badirigant oyo boye baza kotalela baimpérialiste oya kosalela bana Congo bango bozomona mbongo ezobima na Congo bazokenda kobomba yango na baparadis fiscaux bozomona olie basalela peuple me bakomi kosalela bana na bango bafamille na bango baninga na bango tandis que biso baoyo tovotaki totikali toujours bato ya minyoko bato ya kolela yango wana na kozala bref biso tolobi boye mboka oyo eza na kati ya occupation cela veut dire que bato oyo lokola Rwanda aza na souci ya kokonza biso tokoma baumbu na bango élection eza na impact moko te na mboka wana donc loko biso tokosenga article 64 eza clair ya mobeko likonzi ya mboka na biso mboka oyo eza na occupation oyo boye barepresentant ya baforces étrangères rwandais baza na kati ya armée baza na kati ya présidence sénat na assemblée nationale na armée na la police na bainstitution presque tout ya importance ya élection ekoki kosala na mboka wana te yango tozosenga na peuple congolais ya kotelema ya kobengana na bato wana panso e ase momala soki tobimisi mboka na biso na kati ya occupation wana biso peuple bino peuple nde bokopona bakambi oyo boye
la volonté na bino pour respecter oyo bino koseka bango. Tous on a besoin ya nzela, tous on a besoin ya mai, tous on a besoin ya misala, tous on a besoin ya makambo oyo biso toyebi nde wana ekozala so na biso. Donc le lota ko tokobima awa toyebisa bilenge ba mama makambo oyo ekomi très sérieux omona kilobi Monisco abomaki ba chaîne na biso ba na biso la Congolais. Biso oyo toza awa conférence ya lelo eza mpona kotalisa kopesa directive ya sika. Directive ya liboso ezali tozobanda processus ya manifestation awa na Kinshasa et puis sur l'étendue du territoire national ya kobengana Monisco et puis ya koappliquer article 64 mpona kobengana bakambi oyo boye bauti na volonté ya peuple congolais te. Kobanga elongwa na mitu na biso parce que soki tokudi lelo te tokokoma esclave ya batuti tokokoma esclave ya ba américain ya ba français oyo boye bakobanda ntango nyonso koimpose biso bakandidat oyo boye eza na volonté na biso te. Na soki wana mpona komonopolize maloba te napesi maloba epai ya modérateur mpo tocontinue na makambo oyo boye tokozala nango ya koloba. Mais mpona kojute concernant dossier ya lamuka na kotia mpo maloba moke lamuka biso banso toyebaki ke lamuka ezalaki espoir ya bacongolais. Balider bazalaki sambo 7 balongoi 5 bake kozala makambo na bango batikalaki balider mibale. Mais tomoni ke na kati na bango banso lutte na bango ezalaki plus pour la résistance pour que notre peuple congolais tellement ya korécupérer bokonzi na ye. Mais mawe koti na kati ya balider oyo batikalaki mibale bamisusu baponi nzela ya kosala lisangana Kabila oyo boye Kabila abomi biso bacongolais abomi bana na biso oyo apille abomi Congo. Alors wana komonaki Adolphe Mozitu ancien premier ministre alobaki ye akotrahir liti ya lamuka te akotrahir bino bamama oyo bobimaki na 2018 mpona kokende kopona kotalisa volonté na bino na bakambi ya lamuka oyo batiaki espoir ya peuple congolais. Alobi ya kotrahir bino te bato oyo boye bakei kosangana na nzela ya bloc patriotique bakei kosangana na Kabila par ya responsabilité wana eza korevenir na bino. Adolphe Mozitu bomonaki bato ebele koleka na télévision kofinga koloba ke akei epai ya Tshilombo. Mais Adolphe Mozitu ti lelo oyo nde tozoloba awa boye aza na kati ya lamuka aza korespecte idéologie ya lamuka. Alors soki bango mibale oyo batiaki na lamuka bakokabwana mpo na intérêt ke ya kobimisa mboka na biso na situation toza nango alors eza malamu. Mais soki ke bakokabwana pour ke bakende koservir bamaître misusu bazongisa Kabila na bokonzi responsabilité wana eza korevenir na biso peuple congolais. Tofungola miso toyebi déjà banani baza kotravailler pour que Kabila zonga na 2023 et puis toyebi banani baza kotravailler pour que mboka na biso ezwa kosomi. Yango wana responsabilité wana eza na mboka na bino peuple parce que bino nde boza na pouvoir ya kopona balider oyo boye bino bolingi pour que ntango tolibere mboka na biso soulèvement populaire ndenge tozobanda processus ya kobengana Monisco na mboka na biso bino nde bokoimpose bino nde bokopona bakambi oyo boye bolingi mpona kokamba mboka na biso Congo. Ya lelo ngai na soki awa napesi maloba epai ya bandeko oyo toza na bango na kati na merci. Qui entraîne la partie est de la République. Au-delà de ça, il a donné sa position par rapport à ces petits conflits qui existent dans la famille, dans la plateforme de l'avocat. À ce qui concerne la question sécuritaire, il a donné de grandes idées selon laquelle nous ne pouvons pas parler d'un État souverain si nous excluons les trois attributs de la souveraineté, qui sont donc la diplomatie, l'armée, ainsi que l'armée et la défense, en fait l'armée, je parle de la défense et de la sécurité, ainsi que l'économie. Voilà, sur base de ces trois piliers, vous allez vous rendre compte que le gouvernement de M. Tshisekedi Tshilombo a failli. Sur le plan diplomatique, le gouvernement de Tshisekedi s'est adonné aux voyages multiples, mais nous n'avons pas des effets escomptés. Pour
pour que la situation de la sécurité dans la partie est de la République soit résorbée. Au-delà de cette question d'insécurité, de cette question de la diplomatie, il y a la question de la défense et de l'armée. C'est là où même il a épinglé la question de la situation de la MONUSCO. Nous avons constaté à Goma, il y a de jeunes, de mamans, le vieux, qui sont tués simplement parce qu'ils étaient en train de revendiquer que la MONUSCO quitte la République démocratique du Congo, soit suite à leur opacité par rapport à cette question d'insécurité qui est devenue atroce dans la partie Est. Mais malheureusement, cette MONUSCO, chaque fois, comme je l'avais dit lorsque j'avais pris la parole, chaque année, nous gaspillons 1 milliard de dollars. À la place de cette somme d'argent, nous allouons ça, nous donnons ça à notre armée parce que nous connaissons bien que notre armée souffre d'un problème sérieux. Le problème d'équipement, le problème de nutrition. Comment vous pensez qu'un militaire qui est au front, en train de combattre pour la mère patrie, il est, supposons, ressortissant de la province de Kasaï, mais il se retrouve à l'est de la République, mais ces derniers, il entend par voie téléphonique que ses enfants sont chassés à l'école, parce que tous nous connaissons que la gratuité de l'enseignement n'est qu'une lueur, n'est qu'une machination. Mais le militaire en question ne se sentira pas il n'aura pas une conception mentale apaisée de voir que sa femme n'a pas pu mettre la tête, ses enfants meurent de faim, sont chassés à l'école, son fils est malade mais incapable de l'amener à de soins hôpitaux appropriés. C'est ainsi qu'il est d'une nécessité indispensable que nous puissions allouer une somme de 1 milliard de dollars à notre armée, afin que notre armée soit en mesure de pouvoir garantir effectivement une défense efficace. Au-delà de ça, la question de l'économie, en ouvrant le rêve ici que le budget de la République démocratique du Congo est actuellement à 11 milliards. Mais le panier de la ménagère ne connaît pas cette question de 11 milliards. Mission Tomanek au son hier, le poisson qu'on a acheté hier à 2000 francs, aujourd'hui c'est à 4700. Nous nous posons la question, le prouesse économique que M. Tshisekedi Tshilombo est en train de mettre en désert, pourquoi les retombées ne sont pas sur le plan social? Vous sentez que les grandes questions ont été abordées par son intervention et il a cité, pour être succinct, à la question du conflit qui existe dans la Mouka. Il a démontré qu'il existe effectivement, après que la Mouka ait perdu les élections par voie de tricherie, par voie de la fraude, M. Mouzitou et M. Fayou, ils étaient restés là, la Mouka, comme le conservateur, le gardien de l'espoir du peuple. Mais malheureusement, il s'est avéré qu'après la marche qui s'est passée en 2000, qui s'est passée certainement cette année, qui a eu la mobilisation du peuple congolais, M. Fayou, je le cite nommément, il a bon choisi de pouvoir rejoindre Kabila pour continuer le même combat de la résistance avec Kabila. Chose qui n'a pas plu à M. Mouzitou, et Mouzitou en tant que visionnaire du Congo, il est resté dans la Mouka étant le seul et l'unique symbole qui incarne la volonté du peuple, et il dit à M. Fayou, parce que cette comédie du bloc patriotique n'a pas abouti à un fait escompté, par voie de conséquence, il doit rejoindre la Mouka pour que nous puissions, au départ d'abord, dire pardon au peuple congolais parce qu'il a sapé le combat du peuple congolais. Le peuple congolais n'avait pas choisi M. Fayou en tant qu'individu, mais parce qu'il a été soutenu par d'autres acteurs politiques, je cite, entre M. Adolphe Mouzitou. Alors, sur base de ça, il ne doit pas penser que cette popularité qu'il pourrait avoir, c'est une popularité personnelle, parce que c'est le même peuple qui fait aussi les choix de cette royauté. C'est ainsi que nous disons qu'il doit commencer à demander pardon au peuple congolais d'avoir raté son combat avec M. Kabila, qui est même celui qui a planifié la fraude électorale que nous avons assistée en 2018. Donc, sur base de ces éléments de langage, que je me suis permis de pouvoir traduire d'une manière succincte l'intervention de Bruno Libenga. Au-delà de ça, certainement, il y a aussi Josué Lumumba qui doit aussi donner sa position par rapport à la question relative à l'actualité politique et à la question sécuritaire. Merci. Ote na biso nyonso malamu na yango nabanda na osenga to observer ya kotelema le fisque une minute de silence mpona oyo toali koconsidere lokola héros asenga kokweya lobi tomonaki baimage
MONUSCO ebomi na moko ya bakongolais ya bamanifestant bakufaki likolo ya tol nayoki na banza malamu ete bali mibale oyo biso tomonaki image moto akufi na ntina ya ekolo na ntina ya koreklame eloko ezali na ntina nde na yango nasengi totelema mpo na 1 minute de silence. Merci tofandi bandeko na ngai bakongolais ya liboso koyeba ete toali na bitumba mibale ebomi tosala. Ya liboso ezali bitumba l'interne, ya mibale tokobunda bitumba l'externe aussi. Mais na oyo etali etumba l'interne boyeba ete moto oyo babengi ye garant de la nation. Je crois ça vient du verbe garantir. Mokonzi ya mboka babengi ye parmi baattribution na yo constitution epesi ye entre autres balobi azali commandant suprême. Voilà soto kei na contexte ya armée. Soto kei na contexte juridique babengi ye le magistrat suprême. Mais administrativement ndenge bakambaka mboka babengi ye le garant de la nation. Nani azali garant? Nde nalobaki ewiti na verbe garantir. Garant azali moto oyo okikolala pongi na kimi oyebi ete moto ali kogarantir ngai makambo nyonso tu azali. Bongo tokoluka toyeba eske biso na oyo ezali ekolo na biso tozali na garant oyo ali kogarantir biso kimia. Toali na kimia bamama toali ali motuna toali na kimia na mboka na biso. Est-ce que babengi justice ya malonga lokola na wite koloba wa que magistrat suprême? Justice ya malonga, la justice élève une nation. Tozali na justice ya malonga na mboka na biso. Et l'autre côté, aussi longtemps que tomonaki tango tosali maponami, il y a eu eloko babengi changement. Tozali na mokonzi ya Kabila oyo asalaki biso mabe mingi. Kasi tovive alternance na mboka na biso. Biso tobanzaki ete lokola alternance ye makambo ye na kochanger. Mais kasi biso toye koremarke lokola mama aussi alobaki alternance esungi biso na eloko moko te. Pamba te ezali kaka moto moko wana kasi basili na kolatisa ye nde elamba mosusu. C'est le même système, c'est la même dictature qui, n'est-ce pas, est à continuité. De bisoto kangama côté, tout le monde a le même système qui continue. Au moment où à chaque fois que tu kangama côté, biso à la suite tu vas payer, n'est-ce pas, conséquences. Oui bien, tu es l'autre qui quand on va Rwandais, historiquement tu es bien que Rwandais va y n'avoir la biso. Mais maintenant tu kangama maboko na 97, tu le pas qui dictature à Mobutu, tu as pour regretter les lots. Tu le dis changement ya. Mais aux élus libérateurs Mouzé Laurent Désiré Kabila. Mais libérateur en côté Mayaki, il y a même Bisso Rwandais. Bon côté. Libérateur a eu Bisso Rwandais parce qu'il va comme chef d'État, Nassimanaye a comme chef d'État, il y a là encore. Dès tout le monde a Rwandais, ben à Katia Boka Bisso. Dans votre canal, il m'a beaucoup. Tonebi Kabila wa Kabila. La place c'est le rôle de Bokuna, le article 64, moto asilisi a un mandat continue à glisser. Mais par naïveté, la biso peuple tokani maboto, mais non, voilà, tous et la maponami. Et il y a tout, mais maponami, il y a un peu de la juste continuité à Kabila. Il y a, n'est-ce pas, oui, Kabila. Donc, dans le Tokanga Maboko, on ne libère pas le peuple, mais le peuple se libère lui-même. Ceux qui m'ont toyé à l'obinabino était naïe ko libéré bino motoana ali moto à l'okuta. Pas ma vraie libération, c'est qu'à son peuple. Donc on a héros à vite ko ufalobi. Tu es bien te olimonaye et puis coupé mais si kamoko na bato babundaki babunda na tina ekolo mamadundala. Oui, mais likambo etali likambo ya bakor. Notre pays subit un complot. Ah oui, etali bakor. Accord ezali ni ezali ete de na ete koloba wa tango ba Rwandais baki na mboka na biso il y a eu des accords secrets. Ba kosunga biso
bongo à contrepartie biso tokopesa bango mabelo ya biso tokopesa bango kitao ya biso mais soki tobi tosala allusion na oyo elekaki na bakor na oyo toali kosala bokomanola ete lelo toali kovivre plan ya exécution ya bakor lokola le système n'a pas changé nde lelo toali kovivre exécution ya bakor entre autres nde toali komona wa lelo oyo mboka oyo babengi c'est quoi Bunagana baiti kozwa yango ça fait partie ya bakor oyo omandula malamu tango Minembwe et ali transformé na commune rurale mais tango ndeko Kabila alaki wana nde nalobaka ndako ezikaka mwa mingi na mwana ndako mopaya bino bozana mwa ekenge ya kokengela ye koyeba bamouvement na ye mais tango bopesi mwana ndako boperde un peu mwa sens ya contrôle wana nde lelo toali komona Bunagana ekei Bunagana ekei toali komona Minembwe lelo oyo ndeko Félix Tshisekedi alobi yango moto babengi ye le magistrat suprême le garant le commandant suprême alobi ete banyamulenge baali bakongolais banyamulenge baali bakongolais wana moto aprononce yango ngai Josué Lumumba te kasi le garant de la nation nde nalobi ntina moto azali garant mokara azali moto ato fandi me kasi ntango biso toali koremarke moto biso totiaki ye lokola garant na place biso tolala pongi toyeba ete garant azali commandant suprême azali magistrat suprême azali mais biso toali komona kaka bilinga eloko moko ya malonga ezali te pasi ezali kobakisama likolo ya pasi na lelo oyo ngai naali kokamwa naloba yango lelo oyo bapoliticien congolais nayebi te to peut-être liti yango toali kosala toyebaka vraiment te soki ezali nini tosalaka nali komona lelo bapoliticien congolais basali mwa groupuscule na bango na ntina ete ya kosoutenir Kabila azonga lisusu na mboka oyo bandeko na ngai esali ngai pasi lingomba bayi politique Kabila anyokolaki biso lobi mais lelo namoni lingomba bapolitique basangani balobi Kabila ou rien biso tosengi obe Kabila azonga mais ntango bomengani Félix tolobi Félix azali en connivence maman aussi a expliqué alobi ete Félix na Kabila motobo ben bino bolobi ete Félix akende olebo luka moto mosusu bolobi ete moto mosusu te mais Kabila nde azonga mama bino bondimi yango toboyi eloko wana soki Félix na 2023 akozala te Kabila mpe akozala te moto mosusu tozali bilenge bongo sikoyo koyeba ete Kabila akozala te Félix akozala te mpo tokóma na stade wana yambo liboso ifo pouvoir ezonga na peuple mais pouvoir ezongaka na peuple ndenge nini na maponami ntango tokende na maponami soki maponami wana ezali ya malamu wana nde pouvoir ezongi na peuple mais sika wana deja option wana to exclure yango parce que ezali impossible boyebi ete ntango tosalaka maponami à chaque fois toexpérimente yango na 2006 ezalaki maponami moko ya malamu te apres yango toyebi eloko elekaki na 2011 ndenge moko na 2018 mpe ndenge moko est-ce que tokokontinue toujours na maponami oyo eyali kolia biso moyena 3 milliards de dollars po ezali komema biso na finalité moko te biso ya malamu esengeli tosala ete po pouvoir ezonga na peuple biso peuple ya liboso tosala eloko babengi yango conscience éveil n'est-ce pas ntango tozala na conscience ya biso peuple eke biso nde tozali n'est-ce pas na mwa Dieu a décidé biso nde totiaka bakonzi tokosala eloko babengi article 64 oyo babengi yango révolution populaire soulèvement normalement ibongi malamu pouvoir ekozonga malamu soki toleki na soulèvement soki toleki na révolution populaire c'est à partir de ce moment-là que pouvoir ekozonga la peuple pouvoir ekozonga la peuple na révolution populaire pouvoir ekozonga la peuple na soulèvement
na maponami te. Maponami oyo lelo oyo biso so toponi bango bakokende ko négocier pouvoir na bamettre na bango nde banani, ce sont les occidentaux, ce sont les impérialistes, les multinationaux. Bandeko na ngai, à chaque fois tango biso souvent za mwa mingi ngule zobeta muni bana mboka bakie voter mais moto yo omoni moto mosusu nde abimi pona nini ya sololaki bino bolingi système wana continuer. Bon, si on veut bien continuer, c'est que tout le mabiso nyoso. Dès que nous avons des copines, nous avons ekufa moto etikala moto. Ewa moto etikala moto. Bakoko na biso babundaki na tina boka oyo. Mais nalobi soki na bundi na kokufa bien sûr de kwa kufa ilobi. Mais si on peut la bundi te na otikala seko na kufa kaka. Vous mieux ça là quelque chose, n'est-ce pas? Comme ça na kufa na lokumu. Mais tu kufa peut-être deux ans à l'idole. Bon côté? Voilà. Ba maman. Na ebiete binode obotaka biso. Binode boyantaka biso. Mais ntango bokali kokende malamu te. Bozali pe na influence monene, bozali pe na likambo ya monene, mosala pe ya monene ya koloba. Boke kukoko influencer makambo pe échanger. Boyeba ete na mikolo ezali koya lokola neti ndeko bino bimeka iti koloba ezali mokolo ya kafu ya batension. Pamba te tokondima ata moke te tokende na maponami oyo ekomema biso esika moko te. Tokondima ata moke te soki mpe ata tokende na maponami yango baimpose biso moto oyo biso toponi ye te. Wana kozala na devoir ya redevabilité te. Wana ezali bitumba ya kati me ya libanda mpona koshi te. Lelo oyo bapuissance internationale Bango Bazali à la base, il y a de non-développement, non seulement il y a Congo, mais également il y a Afrique, Mobimba, Biso, Batomwindo. Oui, à chaque fois, insécurité Zaranamboka, à chaque fois, pas ces en Afrique, cela profite Nabamindele, communauté internationale. Bitumba, vous voyez, à niveau international, les alliés contre la politique occidentale en Afrique. Le coin d'Ali Komona de Konangaï Kemi Seba, Ali Komunanga un peu partout, et Biso Peto Ali na ligne Wana, il y a ba père na Biso, ba Kwame Koma, ba Thomas Sankara, ba Sekou Touré, ba to ba Bundaki na Tina Poso Mwindo, Oye ba ete, aussi longtemps que tu vives, tu vaincre plutôt système politique et à mondial était en Afrique, tu koué na Kubalukaka ke Sika Moko. Alors, tu peux vaincre à Mondegedili, Balobaka ete, Pokoma, Omona Mosika, il faut Omata na Mapeka Moto Azali, Molaïndo Moni Mosika. Biso Esengeli, ton pensée, na Kosala Eloko Babeli coopération. Mais coopération, quand on Kosala Mona Banani, na pesa moi historique, moko ya moi moke pour na Rochité, tango ba père na biso ba ina Kolukali Panda. Na janvier, je crois, 1960. Bakei kolukali panda na mboka mondele na Belgique, mondele ebisipangwete bino bozwali panda te pamba te boali représentativité à PPT. Ok, koluka légitimité pas na peuple, zaki une façon où ça bangwete bino bozwali légitimité te. Mais ba peur na biso bakangé maboko te balobi, toluka nani azali anniversaire ya mondele, nani azali anniversaire ya occidentaux, ya Belgique. Bamanyolu Malamu Baby était adversaire, il y a occidentaux, ce sont l'URSS à l'époque, la Russie aujourd'hui. Domoni Lumumba Loba qui était, il est temps maintenant de tourner le regard vers la Russie. Domona qui était, Antoine Kinzeka qui discours il y a une minute dans Moscou, la radio nationale il y a Moscou pour la Colobette,
tokozwa lipanda na manière nyonso toyo mondele akolinga soki na minduki soki mpe na kimia tokozwa lipanda de biso na idéologie wana tomaniolaki po ezali bongo na biso malamu mpona koloba ete lelo oyo il est temps maintenant de tourner les regards vers la Russie tokokende kosala partenariat militaire lokola lelo oyo Russie alongi makambo na Mali bali koloba lisusu Boko Haram te lelo lokola Russie alongi makambo na RCA biso tokoembrasser voie ya Russie pour le développement et pour une paix totale. Tout ça qui sitting récemment au Monaki. Tant que tout ça dit sitting à biso to comité ni monsieur ambassade. To kutani na monsieur l'ambassadeur depuis cette étoile na posa ya soutien à Russie à intervenir. Mais monsieur l'ambassadeur a le bien de nayo qui veut aller posa la bino to kotinda rapport na biso na Moscou. Rapport écrit na Moscou. Moscou au Monaki récemment a communiqué moko ebimaki communiqué pour la Colbette, la Russie est prête à ouvrir les armes, n'est-ce pas, dans beaucoup de mission pour la guerre. Il y a là qui est fort, il y a mission d'étoiles pour maman aussi, des populations du Béga, des marchés mission de Salaki. Mais on a le gouvernement la mission va saisir l'opportunité. Le coup la bango bali bana occidentaux il y avait impérialiste bali pour travailler pour la intérêt na bango bako ya kita bango ko opportunité wana pour na kolba ete fort biso to sakina ba maman océan et kendaki obe papa mais kasi totiki pete lokola biso peuple to ali souverain to ali ko continuer toujours na même lutte na biso wana na banza ete na sukisi wana matondo la bino. Voilà. En même temps, dans votre intervention, vous avez reconnu la faiblesse de notre armée jusque-là. Quelles sont les mesures palliatives que vous préconisez après le départ de la MONUSCO pour assurer la sécurité à l'est de la RDC? La deuxième question concerne la MOCA. Quand vous parlez de la MOCA, vous avez parlé de la MOCA dans le passé. La MOCA était. Confirmez-vous aujourd'hui la disparition de cette plateforme électorale? Qu'en est-il de Adolphe Mozito aujourd'hui? Peut-il encore s'identifier de la MOCA ou ces interventions actuelles sont comptabilisées dans un compte personnel? Like FM, c'est bon, c'est possible que non, vous les amis balaye boso te poto na koloba likambo na to kote ya MONUSCO mais ti mokolo mwa lelo MONUSCO akendaka kaka te ti mokolo mwa lelo MONUSCO to bayi bakoti ya MONUSCO bazali kotika bakari na biso te tokobanda kaka koloba ou bien ozali na nini ya kopropose mpona MONUSCO akoka na kokende likambo ya mibale etali lamuka awa olobi ke non vous allez dans un sujet essentiel. Il y a pour la MOCA d'Abisso, mais les dirigeants de la MOCA vont continuer à polémique. Oh, les gens ont dans ma peau. Quand on va bien à Bali Baba, quand on va bien à le 4 voleurs, on a mis un cinéma de ma peau. En 2023, est-ce que Adolphe Mozito n'a pas eu ma dit pas possible dans le social le beau côté parce que madame la 2018. Est-ce que ma peau n'a mis un mot de Kozala? Ah, on dit que mon nom a dit le beau beaucoup dans la Kabila. On dit le beau en Kabila nani entre le Omega ma tour. Oko meka koyano labino ena banzi biyano na biso boko sepela nango. Matondo nano na mopanzi sango Brown. Vraiment motuna na yo ezali bongo ya malonga pamba te olobi na bobengani MONUSCO kasi na nsima na yango nini tokosala po ete sécurité ezala malamu na ngambo ya est na banzi motuna eza bongo ya mwana mboka toali deja na makambo mayike po ete Kongo la biso ezala malamu motuna na yo na manyola yango nyonso mbala moko olobaki lisusu ete ndeko Bruno Mimbenga alobi l'armée bwa biso ezali malamu te ezokende kaka na mwa moko kasi banani nde mwa makelele komona nga mama Yolande naza na ONG Océan na Liberté mama na nga natunda bo
Ah, na Congo, parce que le système a quoi imposer. Si par exemple, le peuple congolais a voulu qu'il y ait une élection et que Bango va imposer du soir, tout ça la nuit. Donc, Bango va imposer du soir ou donc question à contre la question de Madame Kapinga. Après le départ de la MONUSCO, si la MONUSCO ne va pas partir, donc je pense que les Congo n'appartiennent pas à la MONUSCO. Nous, ce que nous demandons au peuple congolais, l'unité nationale. J'ai énuméré 3 facteurs, j'ai énuméré l'armée, l'économie et puis la diplomatie. Une diplomatie sans instrument, c'est comme si de la musique qui n'a pas de guitare et consort. Donc moi je pense que la MONUSCO doit partir. Si la MONUSCO serait partante, je crois que le vrai problème est de trouver les bons dirigeants et puis réformer notre armée. Ce n'est pas la MONUSCO qui viendra combattre notre place. Ce n'est pas les étrangers qui viendront défendre notre souveraineté. Donc moi j'aurais toujours l'habitude de dire, la paix doit quitter nos esprits, nous devons lutter pour notre indépendance. Nous sommes censés de protéger notre souveraineté. Donc la MONUSCO doit partir et puis nous demandons de réformer l'armée de notre pays. Voilà un peu la réponse par rapport à notre question. D'abord, c'est maman Luka qui a soki lito pour ça la pour MONUSCO qui était soki accueilli tes soki réaction à vie de Rosalani. Beaucoup de bon gars il a le boye. Bon tenir le comment côté 100 litres. Il y a un moment babengi ya lutte. Oui bah était soki a solo tolingi était MONUSCO kende il faut bisoto di ma kosala lite lite bande on parli kosala bongo bisoto intensifier lite yango na étendue nationale mobimba mais bino raisonner kaka bango bato moke province moko omoni hélicoptère ndenge bato ya MONUSCO bali kokima na hélicoptère et bongo siko soki esalami étendue nationale Congo mobimba est-ce que bazala lisusu akozala lisusu te ya donanga ya bwana donc soki bakende te eyali kodépendre lisusu kaka na biso peuple neto alikwe et surtout ke namonaki na bamama babimaki mokolo wana bongo bamama boali awa bobemi mete na na bino mo maboko. Merci vraiment, merci. Asuki wana bon nazali koyanola mopanzi sango oyo atuninga alobi na nsima na ngai nani azali ndeko na ngai na nsima na ngai moto ya makasi azali na poso te bandeko bapandisango naza na moto ya makasi kasi moto yango kombo na ye Yesu Kristo mokeli na lola pe mama alobi na biso ete awa baimpozaka bato nazozongisa motuna na bino bamama bino bato kobotaka boyebi kokoye kolamba ndunda mwana aliaka ndunda toyebi ndeni asalaka matata na ndako akoboya ti okolukela ata mpioni akokalinga kasi boni eloko oyo boyi osali yango te mpe bapeso na makasi mpe yo ndimi. Cela veut dire que likambo yali kaka moko soki biso banso tolobi te moto moko pa kopesa biso bilei ya mabe akozala te eyali pamba te tolobaka te mpe tosali mwa pio yango bamonelaka biso kasi kobanda lelo ndenge tokobima boye tolobi te na maponami na kati ekolo Congo po ete ekolo ya biso eyali netumba bakobomaka biso butu moi yambo tosala maponami esengeli ete tumbesa nini esila MONUSCO akende barwandais bazonga soki bakoya na mikolo mizali koya biso tosi tomilengeli mpe tobongisi demokrasi ya solo tokoboya bango te po ete biloko biyali biyike esengeli toteka yango po ete ekolo ya biso ebika malamu kasi na ndenge ya moyibi na ndenge ya mabe ya konyoko yo ya koviole yo ya kokomisa bana bino baujana ya kokomisa bana bino bakuluna ya kokomisaka bango bandeko ya bombe tokolingeloko wana te matondo Bonjour
Papa Mopandi Sambo. Message par rapport à la conférence. Voilà, message Nangaye Ali Boye. Les autres ont assisté à la conférence de presse Oyo, Fondation Océane du Congo et BC Bisso pour décrypter la question d'actualité, la question brillante d'actualité. Épingler 3 points. Question à négocier, question d'insécurité pour gangrener par Est de la République. Deuxième question, il y a une question, il y a présence, il y a MONUSCO dans le Bisso ou pas. Troisième question, il y a autour de la cacophonie pour la Mouka. Parce que vous avez sans ignorer, il y a abordé question à négocier. Que étendue à la République démocratique du Congo depuis plus de 22 ans. Il y a une carte de souffrance et ça dit qu'on perd dans ma fils, dans ma fille, ceux qui ont une compétence notoire. Il y a des gens qui gérer capable de faire une solution pour la paix régner dans la partie est de la République. Et par voie de conséquence, il faille que Bisso, en tant que peuple congolais, tout s'est mobilisé le coup la Moko, pour bouquer hors état de nuire au groupe rebelle. Parce que diriger Bisso va l'acquis insuffisance sur le plan diplomatique. Tournions son négocié, ce que dit-il, on va pour ça là, les bandits en Boka, donc on a un résultat escompté. Jusqu'à l'élo, on continue pour perdre l'élo Nagana. Les années sous occupation à M23. Et pourquoi tout ça? Simplement parce que tous années la diplomatie beaucoup faible. Diplomatie beaucoup qualitative. Par voie de conséquences, il faut que le peuple congolais a le col à bouclier, a se constituer le col à bouclier pour la Bengana. On va gérer Mboka contre volonté de Bango. Et puis Bengal à l'Obana, Tinda Monisco, la Monisco, la Mboka la Bisso parce que les aïe coûté trésor public qui a Mboka. Vous allez sans ignorer que Mboka la Bisso est coûté à $1 milliard dans Monisco. Chaque année. $1 milliard, on a ceux qui ont l'ongoli en autre pays, si en haut, armée Nabiso, à même pour répondre à la question aux années importantes sur le plan sécuritaire. Il y a moins de biso qui est là, on a yoka, maté, oh, maman, océane, il y a qui biso aussi par rapport à la question à la Mouka. Alors, la Mouka, l'autre est qui considéré le rôle à espoir, il y a Mouka. Malgré Maïba qui va continuer en 2018, il y a candidat à la Mouka, mais le lot se rend compte que Moko, il y a leader, il y a la Mouka, accueilli Kosamana de Kabila Ouazali, le rôle à Moutoua, Yiba qui va conduire à peuple congolais. Et par voie de conséquence, la logique que le rôle à Salami Bongo, peuple congolais a constaté que le rôle à comme ma ponami Kalamindi, Ayeba qui est opposé à l'eau comme côté de la part de Bango, ils sont côté se constitue comme un blanc pour que tous à la même Yako, vote la Maponami Nabiso, pour exiger Mouton Biso pour voter dans vote, voilà, Azala Yende Mouton Bako proclamé, on a apporté leadership Yassikarambo Kanabiso. Quelle est l'économie générale Yamakamoto Otiko Yokanelo? Merci. Merci. La mère Biso, topé par Fabo Biso Bali Bongo, makasi te koloba mwana mboka boloni mbenga tope maloba ya mwana mboka Chilombo bete enda bandaki ya moto ya yambo kasi soki MONUSCO elongwe este ekusala boni ndeko na ngai mapinga mabiso mali makasi po ete basécuriser este bwa biso kasi eloko ekoboma bango ezali bongo bakosalisa bango te na bopesi bango maye o mazali na yango posa pamba te na kozongisa yo mwa nsima na ntango ya Musée Laurent Désiré Kabila fils asalaka makambo wana ntango azalaki bongo na bamapinga komemelaka mapinga mabiso bibundeli bizangi biloko mosusu mpe kopesaka bango biloko bilongo bani te yango omoni balebele bali koboma biso lelo tokobenga na MONUSCO po ete biso moko tokengela biloko bya biso mai mabiso bali na zamba basoda babiso baike na oya Mobutu Sese Seko kokungwendu wazabanga bali kokima po ete soki baye katikati na oyo esika bakobomo bango na banani na bakambi oyo bali na kati ya oyo esika ba oyo bazali bongo kopesa maboko na MONUSCO po ete bazwaka minere wa biso 25 tonnes par an ndenge tokutai koloba katikati ya oyo esika kasi solution mozali sans ndenge ndeko Lumumba uti koloba siko pe ndenge tolobaka mikolo na mikolo bana ba biso moko soki tolongoli bobangi moto akosimba Kongo te po ete toali mapinga oyo eleki mapinga balobi population eyali makasi koleka ta bibundeli ya makasi oyo balobi babombe soki bomoni lelo na ngambo ya est banani babengani ba MONUSCO ti ba MONUSCO bayoki kaka babomi baero babale ya biso pe biso tobomi bango. Cela veut dire que soki tobengani bango bokomona bamapinga babiso bakoteleme
po ete bamapinga nelonga bali awa bali kozela bobele population oyo ezali bongo force population oyo ezali bongo makasi oyo eleki makasi eleki mendoki eleki bibundeli inso oyo bomoni bakosalela biso yango toko interpeller conscience na bango soki biso banso na mokolo moko ya lobi eke totelemi na baprovince inso na ngonga moko na laki yo bron okomona ete bato baloki bakokota liso na République démocratique du Congo te soki toyokani biso banso peuple toali mandoki oyo ekoboma bango na lombango yango na kosenga na peuple congolais tango tokotelema na mokolo mwa lobi komitala pasi te po ete osi okufa moto akufa abangaka kopolo te congolais inso ali bongo ebembe po ete oliaka malamu te olalaka malamu te oali kobika malamu te nyonso ya yo ezali kokende pa ya bato bakobotola yo oyo totangeli bino kombo Monesco nde na nzela na ye bomoni Rwanda akoboma kokata bamama koviole kotuba banzete na sexe yango toyebisi bino peuple toali mandoki oyo eleki mandoki kobanga te baobi kobanga te bibundelo bango baye nango parce que soki biso banso na République démocratique du Congo tozwimba komokolo ya lobi koteleme na ngonga moko pe biso banso tomisa lokola moto moko na laki na bino ete tokobatela ekolo wa biso pe na biloko ba biso babundeli oyo bakobundisa biso lelo bakozala te na bandi de Cobrone nazongiseli yo eyano na ndenge esengeli biso toali mandoki oyo tokobenga na bango pe bakoya lisusu te na mayemo oyo matali lamuka mwana mboka mopanzi sango Brone na banzi pe ezali ndeko Gracia mopanzi sango na banzi ezalaki kaka na lolenge moko na banzi na yandoli oyo ete pona Monesco bobanga te peuple azali obi oyo akobenga na Rwanda oyo akobenga na Monesco po banda lobi lokola biso banso tokotelemela ngonga moko pe na ntango moko na laki oyo ete bamona Rwanda bamoniki bango banso bakotelema liso na Congo te kasi bolanda nde baloki te oyo tokotalisa bilo bango sika likambo litali lamuka na banzi bapanzi sango bino banso boyebi ete lamuka ezalaki bongo lisanga oyo ebotamaki na lombango nalingaka nayebisa bato banso likambo kasi bato bandimaka ngai te baparti politike ya ye ekolo Congo ebotama na lombango ezalaki bamasano lisanga ya bato kobinaka ndenge bato balobaka na lokota ya lifalase ba association culturelle balaki te na likanisa kosala makambo etali politique wuto na libango ekolo Congo ndembeba yango wana tango basanganaki ala ate ndenge bato ya lokota ya lifalase balobaka na lombango ete tolingi lipanda po ete tonyokwi bakokata biso maboko bakosala biso makao mabe tala mbala moko bami bongwanaki ba oyo koto babandai kobina munu kange ba okuna babandai kobina monyoma ba okuna ba kobina bankoko la biso ba otetela mafumbe bango nyonso bamisali ba parti politique tango babimi na lombango po ete babunde tumba kasi bazalaki na boyokani te na sima na yango tokotambola lolenge nini o na likote elifalase balobaka bazalaki na idéologie moko te pamba te makanisi mazalaki lisanga te lolenge moko lamuka ebotamaki na kati ya pasi ete système kabili ekonyoko biso kasi bamipesanaki te malako to mpe makanisi nini oyo tokosala na kati ya lisanga na biso moto na moto ayaki bobeye na bokasi bwa ye na misolomo ya ye na mpifo na ye tosangana po ete tobenga na système kabili kasi ntango bayokanaki mpona oyo matali maponami nde na nsima wana ntango tosali maponami tolongi yango na lisanga lolenge bino baso boyebi ete mwana mboka Martin Fayulu Madidi alongaki kasi na nsima na yango babotoli biso maponami na babotoli basali nini banome ndenge bomoni mboka ya na occupation batieli biso mwana mboka Chilombo kasi na suka na yango lamuka ezongaki kaka na boyokani wana ya lombango oyo bakangaki eloko ya malonga te balobi tokoma bloc ya résistance nde basalaki ete makambo biso toali kosala ya komoboya komonyoko biso ya komoboya bokonzi ya mabe ya komoboya monyoko lio ezali kati na République démocratique du Congo kasi balongi likambo yango te ntango bakomi na nzela babotoli baye kobotola bango po ete bapanza biso po totambola te na komitalisa bino ndenge tokotalisa lelo maye oyo bakokoma biso nde tala lamuka bakendaki komosangana na ba
union sacrée au bino soboyebi pepe sili tombate kasi lokola baboto le bamoni ete bato babale batikala kila kombo ya Fayulu pe muzitu bango bali comme ma peuple na etumba ya éveil patriotique ya kolongola biso na bosoto pe pasi otwali lango tala baloki bazongi lisusu pona komokoto pona kokabola bato wana babale nde bomoni bloc patriotique et botami oyo Kabila pe ali na kati kasi biso toboyi bongo Kabila bandeko la ngai toali na misolote tokokobo bandeko bapanzi sango pasi ali po ete tango tozwaki pe bakolo esika bakomi koya ko mabiso na lombango kasi yango wana esengeli tosuka mais tokosenga ete nzamba kopesa biso makasi na makambo kitoko toali lango na bandeko pona kobunda etumba ya motuye esengeli boyeba ete lamuka babota maki pona maponami tala bango pe bakabi babale basimi nzela ya bango na ngambo la ngambo pona okele maponami kasi wana elembisa yo te mwana mboka Kongo wana epesa yo pasite ngai na yo kobanda lelo toliki ete tokotelema na nzela pona kobundela Kongo boyete tokotelema biso banso pona kobundela ekolo boyete esengeli yo ozala liboso ya bapolitiko kasi bapolitiko bakamba yo te boyete kobanda lelo yo mwana Kongo boya polo boya sani boya makambo loso ya mabe moto akopusa na pele na yo tuna ye makanisi na yo malamu ezali nini pona ngai pe bayimboka Kongo tunaka bango soki lelo okomi na ebonga okosaela biso nini moto ya pene na yo pona kokosa yo te ke lobi na kotia yo lotiliki lobi na kopesa yo mai kasi tuna ye likanisi lia ye to pe projet boye to pe makambo na ye ya kitoko oyo akosaela yo ezali nini lokola biso toyei kati na biloko loba ete likanisi ya malamu ezali toteleme tobunda pona ekolo Kongo boyete Matondo. Bon, en tout cas, nous allons attendre l'été. Je crois que nous avons la question du palais. On va pousser. Je crois que nous allons tout plus qu'à moins 5 minutes. On va même aller pour le voir, pour les capitaux comme ça. Et puis là, il est poussé parce qu'il va pour le ça. Donc, vous invitez la population RD congolaise de s'élever contre la MONUSCO. On l'a vécu avec le peuple, la population, les Congolais de l'Est. Vous avez vu qu'ils ont voulu marcher pacifiquement pour demander le départ de la MONUSCO. Vous avez vu les bilans, il y a eu des blessés, voire même des morts. Mais là, je vous dis, avec cette allure, et j'aurais entendu aussi qu'il y a des hélicoptères malgré ça. Il y a aussi quelques éléments de la MONUSCO qu'on a vu négocier pour renforcer les équipes sur place. Et si on continue vraiment avec cette allure et qu'il y a toujours pas de changement et que la MONUSCO n'arrive pas toujours à dégager les lignes, qu'est-ce que vous prévoyez pour atteindre ces objectifs? Vous aviez parlé comment avec vivacité. Moi je voudrais savoir qu'est-ce qui est derrière, qui est celui qui est derrière vous. Parce que là je t'ai senti, vous étiez vraiment très motivé. Et moi ma question est de savoir qui est derrière Madame Océan. Et 2023 s'annonce. C'est quoi votre position? Merci.